Napesi makambo tu tolobaka yango, omoni ba perturbation meme na baeglise, oyesi makambo compliqué, ozokaba nzoto na mobali oyo bazoblexe lere pamba, okofanda boye yo moko ozokende otumba na mobali likoya baposa ndenge elangi eyaki makasi ekangi yo kino mobali abetako makasi. Mobali naloba no makambo ya mike, mibali ya voie normale oyo bamemaka basi na logique batikala ya moke. Basi mingi ya Kisasa baza so na caractère ya basi ya ntango ba 1970 na ba 60. Oyoki nga, oyebi kaka bombaka na nga te. Nalandi, nauti komona na TV bavideo moko eye mpe mpe moto atindeli nga yango, moto ya RDC te, moto ya ngambwe mpe biso nyonso bacongolais, mais na pays ya nga nga pasa kotala bato na bino. Natala boye video ya mutakala ya motu moko na basi mibale, mon frère. Moto oyo bapesa mpe lokumu. Oyo bapesaka lokumu, asala mpe na leta, conseiller mpe ya moto oyo bato batielaka motema. Musicien aza mpona kosepelisa bato na banzembo, osilika, ozala na esengo na masanga nde nze nzembo. Mais président, yokanga, naloba makambo, oyokanga, pardon. Un autorité, ezala directeur ya compagnie ya wapi, oza na engagement moko eleki bamusicien fois 100. Musicien koza milliardaire koleka yo, akoyeba na monde entier. Mais un président de république, un ministre, oza na autorité ya kilo mpo osimbi bomo ya bato nde okopesa pays avancement. Soki ozo comprendre nga, musicien soki osala avancement na pays, lobasi mbongo na miziki na ye, apesi don mpo basunga eloko moko ya ekole to wapi, mais azalaka limité. Donc tozo comprendre yango. Omoni, faut totika na kotangaka bakonzi na banzembo ezanga ntina. Bafungola motema. Omoni teke ntango basali francophonie, tala bandako, tala bastade nde babongisi, tala veme nde bakomisi. Soki okoti na esengo lokola oza mboka libanda. So eloko wana ekota, bakonzi libela bazwa no kimoyibi, batya pe pembeni. Batya nini? Kimoyibi pembeni. Mobutu bayemba ye na nani? George Bush bayemba ye na nani? Michael Jackson na réunion, est ce que ayembaka rigen te? Faut comprendre, naolobela yo fa. Tala, okondimanga lelo te, mon frère. Pays mpe koma kilo, makambo ya mike mike, faut baboma bata théâtre. Bokosala mwa théâtre, bozotanga moto ayebana oyo pays ezotiele motema lokola masa na yo. Tozalaki na ye na Pullman, tomelaki soki wapi, anniversaire na ye, tokozala umela oyo bato bazotiela motema na oyebi ke soki okomi mokonzi, ezala su na age te. Salisa bana bitike awa. Ndeko ya Kongo Kinshasa, Kongo Brazzaville mpe badiaspora ya mokili mobimba, boyoka lisolo ya malamu namemeli bino. Madame Dorcas Nzumba Muteba, présidente ya ONGD Action Plus, na mwa moke oyo Nkolo apesi ye mpo na kosunga baorphelin bazonga kelasi malamu, alance appel na baye nyonso tu oyo balingaka nde kosunga baorphelin. Occasion yango oyo epesameli bino. Zongisa orphelin classe na sac, bic, cahier, uniforme mpe ketch to mpe biloko ya ndenge na ndenge. Madame Dorcas Nzumba Mute balobi e mosapi moko esokolaka elongi te. O remise ya baobjet classique epai ya baorphelin ekosalama bongo mokolo ya le 3 septembre 2023 na ngonga ya 13h. Ndeko nyonso ya bonne foi oyo oza na contribution na yo mpo na kopesa baorphelin, benga kaka na banimero oyo ekokoma na kati ya ONGD Action Plus. Ekosala nde kitoko ndenge kaka ozokanisa ete bana yo bazonga classe kitoko. Kanisa mpe baorphelin oyo bazanga tata, bazanga mama, bazanga mpe moto akosunga bango. Ya moke oyo Nzambe akopesa yo soki osungi, ekosala ete bazonga classe kitoko. Kolo Yesu Masiya akozongisa ya mingi. Occasion yango oyo, à ne pas rater, le 3 septembre 2023. Zongisa orphelin classe ese loko. Salisa bana bitike awa, awe sunga bana Kongo. Bonsoir na bandeko nyonso bazwi libaku ya kolanda biso na journée ya lelo na chaîne na biso ya Mosakoli Jacques TV. Mosakoli Jacques TV amemela bino mwa histoire ya bien, masolo ya kitoko, ba ya bien, ba analyse ya kitoko. Mokolo ya lelo tokutani na mwana mboka Pasteur John, tolingi tosala na ye mwa mateya moke mpo na kolendisa bandeko nyonso bazalaka na libaku mpo na koyeba ke te nakende kobeta kayu boye to nakende koluka boye. Na ntongo ya lelo tozokutana na Pasteur John, toluka nanu moyen to developpe mwa moke nde nini mwana mobali akozala na courage ya koluka, nde nini tokotika motema mabe, nde nini tokozala na bolingo ya baninga, nde nini francophonie mpe elekaki na ndenge ya bien. Nabosani te mbote na papa Michel Shako, nabosani te mama Antoinette Tembo, mama Julie Shako, nabosani te oyo yanga libota mobimba, bandeko nyonso bazwaka temps na bango nyonso mpo na kolanda nga, kolekisa journée na bango mobimba mpo na kolanda, kolekisa baminiti na bango, ba temps na bango mpo na ke moto asala mosene mosusu, mais azwi temps na ye nyonso mpe na ke alanda ngai. Nazongisi bino ba merci ya trop. Napesi merci na mwana Darius Matumona, merci ya trop epa mama Dorcas, mama ya bana. Botala kaka mama azoya kala mingi te, azoluka mayeke tosunga mabota, tosunga bana bitike, bamama bakufela mibali. Mwa publicité na biso mpe ezoleka. Numero ya telefone na mama Dorcas eza wana. Soki olingi osunga bandeko wana, okoki kobenga biso na numero wana, esungi ekomonana. Ça va? Bonjour pasteur. Bonjour mon frère. Boni santé? Très bien, très bien. Voilà bandeko, ka ndenge na toyebisa bino très bien ke tozokutana na liteya pete. Nabengaka ye mingi Pasteur John, nde bato ebele bamesani kobenga ye. Na ntongo ya lelo tokutana na Pasteur John, toluka nanu moyen todeveloppe nyonso oyo ezoleka na mboka na biso. Basanga mboka, francophonie esili, bamusicien bayembi. Koyeba bamusicien eza problème te. Francophonie eza nde nécessaire koleka oyo esaleli na nsima. Francophonie eza image ya pays. Toyambi bato oyo soki babimi, bakende na sango malamu ke mboka Congo eza mboka malamu. Malamu na nini? Bayeba, landaka bien, biloko ya boye nde epesaka mboka ki kitoko. Toyebi na ntango ya kala, série ya bamobutu, biso ozalaka bana mike, soki babebe Mobutu ayambaka bato minene bautaka baÉtats-Unis, baali na baforeman. Mobutu ayamba bajoueur lokwa bapele oyo ayeba na mokili mobimba. Olandanga très bien. Série wana, Congo etikala na archive ti lelo. Soki okende États-Unis, batuni komba nini ya malamu oyo etikala na monde epesa ya onene, bakoloba Ali na fo na Foreman. Ntango bakotuna ebundaka wapi na Afrique, na ko na Congo, ex za Zaire. Ndenge mpe francophonie toyambi oyo epesi mpe kilo na pe na pays. Tala mboka lokola Congo, bapays lokola baCameroun, baCôte d'Ivoire, esesaka baCAN, eyambaka bacoupe d'Afrique, ezala chef bakame. Awa eloko esalemaka, initiative oyo namoni esami na président de la République, merci. Nzala na biso etikala mpona kolela biso na biso, mpona bapaya bamonaki quand même toza malamu. Ndako nyonso soki bolambi te, bapaya baye, mama abombaka bana na nsima mpo elongi ya ndako etikala kitoko. Ntango bapaya bakokende kolela na bino, emata mpo tokodefela bino ma mapa. Kongola azo kolela mpo na oyo mpe ndenge basali kaka francophonie. Vanda wana, okombe nga très bien. Yo zela, tokoluka manyoko apoko ata ya bololo. Soki olia libumu ekoto ekotonda. Likambo etala elongi ya pe ekende kitoko, batiela biso nyonso ki kimia. Congolais nyonso kovoyage ata na makolo ata wapi, soki okende na mboka oyo bato ya francophonie bayaki, ata bangi babeta te, olanda mwana mobali oyo te. Mboka na bango ezaka kitoko, basalisa jeku kuna. Tokendaki, tomonaki basali na bacritère lokola ya biso. Soki ya ye awa ezaka nde bato na bato balingaka mboka te, tika bi abima. Okomprendre nga te? Nde na biso malamu yango wana. Problème eza nango awa eza boye na kokanga te. RDC modèle bayembeli francophonie, batikala kosala bongo libela. Ndeko, malamu ya mboka ezalaka population nde abénéficiaka. Toliaka mbongo ya bakonzi mpenza te, mais tobénéficiaka na intérêt oyo mboka eza kitoko, tozwaka na feu vert. Okomprendre nga très bien. Pays ndenge tozali awa, il faut tosentir ke modèle tozali. Soki toki lokola Kingabwa, nakende Masina, landa nga, ezaka nzela okendeka bagauche ti mpo Matete te. Nakende koma nzela kati lokola Kingabwa ti Masina, ezanga boulevard oyo population etondi koleka me bangiringiri. Nayebi te soki ozo comprendre. Eya biloko initiative lokola basali chef ya francophonie bafungola motema. Omoni teke ntango basali francophonie, tala bandako, tala bastade nde babongisi, tala veme nde bakomisi. Soki okoti na esengo lokola oza mboka libanda. Siko eloko wana ekota bakonzi libela bazwa no kimoyibi batya pe pembeni. Batya nini? Kimoyibi pembeni. Rivière oyo bauti osalela makambo oyo basala yango makasi. Babibamba ya banzela oyo tomonaki bamakadame ebukanaki bukanaki. Avant francophonie ebanda basisa nyonso babambaki bakompani oyo ya banzela elandelaka suivi yango omoni na bacommune ezalaka na bourgmestre nde chef ya, ya commune aza na bato atindaka bachef du quartier banani chef du quartier oso apesaka rapport akotala a ah, commune na biso ndenge libulu esalemi so totiki okoma ero érosion akomema sango ti pa ya obusu na bureau bureau akomisi pa bourgmestre bourgmestre abengi hotel de ville tala commune na biso boye na boye na boye ozo comprendre biloko wana fo esalemaka basufi ebele totika makambo so likambo emonani kaka moke bosote bato nyonso ba moko président yango nalobaki na bino bakoma kobenga komba président pa pamba na moto nyonso na likambo ezangi ntina a partir ya ndenge bayembaka bango na miziki soki oyoki nga ndeko omoni musicien eh. aza star mais président na musicien président aza star ya ndenge ya kopesa mboka kilo mpe avancement mboka ekende Musicien aza pona kosepelisa bato na banzembo. Osilika ozala na esengo na masanga nde nze nzembo. Mais président yokanga naloba makambo yokanga pardon. Un autorité ezala directeur ya compagnie ya wapi oza na engagement moko eleki ba musicien fois 100 musicien akoza milliardaire koleka yo akoyeba na monde entier mais un président de république un ministre oza na autorité ya kilo mpo osimbi bomo ya bato nde okopesa pays avancement soki ozo comprendre nga musicien soki osala avancement na pays loba azwi mbongo na miziki na ye apesi don mpo basunga eloko moko ya ekole to wapi mais azalaka limité donc tozo comprendre yango omoni il faut totika na kotangaka bakonzi na banzembo ezanga ntina mobutu bayemba ye na nani george bush bayemba ye na nani michael jackson na réunion est ce que ayembaka rigen te po comprendre naolobela yo fa tala okondima nga lelo te mon frère pays mpe koma kilo makambo ya mike mike fo baboma bata théâtre bokosala mwa théâtre bozotanga moto ayebana oyo mpe ezotyele motema lokola masa na yo tozalaki na ye na pullman tomelaki soki wapi anniversaire na ye tokozala umela oyo bato bozotyela motema na obike soki okomi mokonzi ezala su na age te meme bapapa mikolo bakotalela sikoyo maloba nini okoloba na solution okopesa mpo mboka eke ekende siko batala boye na tv balobela ko na motu moko ya ndeko naloba makambo ondimanga ata motu lokola nanga nde omoni kani na sawa Nga pema lokuta te po yemba nga tuka fo nalandela yo. C'est ça. Oui. Na ba nzembo ba tanzan ba kobengisa na kokende. Neti nzembo ya Pasteur Moïse Mbiye asalisa batanga abengisaka nga. Na nasala part na nga wana bien. Lokola Pasteur Denis asali ba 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 album na ye. Wana obi na koloba neti na kosala. Ozo comprendre? Wana mais mais ok nga nafandi boye banda kobo non non mon frère. Yana makambo tosala. Nayebi mobali, mwana mobali oyo ata aza zoba bolole na quartier voyou, soki amoni mama bokilo oyo ya mama mwasi na ye alingaka kopesa ye respect, akitisaka kola modega, alingaka abongisa mpe chemise, amonaka meme ke moto ya malonga abala mwa mwana. Soki mama bokilo aleki buzoba na ye ezo ezongi siko. En tout cas manda eza nanu buzoba ya ni ya nini? Oyebi mponga alobi boye Mpo na nini? Otuni nga bien. Oyebi nga nabombaka na nga te. Nalandi nauti komona na TV ba video moko eye pe pe moto atindeli nga yango moto ya RDC te. Moto ya ngambo pe biso nyonso ba congolais mais na pays ya nga nga pasa kotala bato na bino. Natala boye video ya mutakala ya moto moko na basi mibale. Mon frère. Moto oyo bapesa mpe lokumu. Oyo bapesaka lokumu. Asala mpe na l'etat. Conseiller mpe ya moto oyo bato batielaka mote motema. Meme nga nakosala video ya boye te. Meme nayebana te nakotikala kofilme video te ke mutakala nga moko nazwaka yango bongo napata. Mon frère, ya na makambo fo totalaka tala. Oyebi, je te dis avec amour, naye koremarke na Congo babola baza na boboto ya bolingo koleka bato baosimba mbongo ou bien mbongo bazosimba eza na ndenge ya malamu te. Mpasi ya babola balelaka nde kosoki bazwi mbongo etungisaka bango basala makambo yango ya bongo. Po eloko wana na moni na TV tomoni na basi mibale mpe basi yango balobi ba camarade yo mpe yo moko moto ofilme mpe yo moko moto postule yango. Mon frère, mutakala eza sacré. Ebongo na ba belle sœur na yo soki olobi ke mafu mama abota yo baleki na yo bobotama na famille po mutakala no etikali libela na archive. Eza photo, eza film, video etikalaka libela. Yo okoki ko effacer yango mais mutu mosusu azwaka moko nzoka bomba. Bafoto mosusu totalaka ya bato ba 1900 koma balakisi lelo. Babimisi ebele. Na ocomprendre nango. Nani akobombela yo baarchive ya kala okoyeba te. Mutakala eza sacré. Ndeko na nga nazoba no pardon. Oyo moko kofilme puis osala wapi na l'etat. Ndeko ata chef du quartier akosala yango te nga ata nga ata nakosala video ya mutakala te mpona ke pa na biso bakoyebana ba papa na mama. Eza makambo tu kopesaka nzoto kilo mon frère. Yana ba tolingi mbongo biso nyonso. Comment toboyaka kokota ndako ya nganga tolingi totambola na piaka bawolola biso me tokende kuna. Bao bakota na ndako ya nganga babeba. Est-ce que baleki biso na nini? So nakende ndako ya nganga osimba te. Comment naboyi ndako ya nganga nalingi nazwa mbongo ya motoki ya pasi oyo naske malembe malembe ti suka ata bakowola nga me nasantiki nabundaki awa. Soki fe nzela nganga eza mabe. Toza biso nyonso bato ya masumu. Na juge nani te nga mpe na na kati. Mais pourquoi toboyaka nzela facilité? Po toyebi ke bomba da danger. Comprendre nga te? Yango omoni nalobaka chaque fois vie eza mayela. Ndeko tambolaka na frein, kolingaka te moteur eleka frein na kitoko. Linga frein eza kitoko koleka moteur. Po moteur okozala kizaka kizaka mais so frein ezokosaka accident jamais. Soki oza na moteur ya kitoko sa frein okokufa mbangu. Bazwi bomengo sa bazala na calcul ya koyeba sagesse ya vie. Nde omoni basi biso bebimi. Biloko eyelaka mingi bato bakaka presse na vie. Koma biso babola tozokemba toza na bana bazokola otali minerval ya bana ezotungisa. Otali kope osalaka ozondima te. Bokofuta mbongo le 30 otali age na mbongo na basi ofutelaka ebalani te. Koma oboyi kokota na buzoba ondimi nakende kaka bongo bongo bawolola nga maintenant sukisa vie awa. Kende kende okota na ba gauche droite. Koma bato ebele baza na idée oyo te. Tomoni pasi Congo elala. Ba fille ya presse. Aza na libala azo comparaka ba fille ya libanda akotisa ngo na mobali. Soki mwasi olingi mobali, talaka oyo mobali akopesa yo. Conseil gratuit. Soki ozolulaka makambo ya libanda obetaka mobali, eh tala moninga mayandi mariage na bango eza jeudi. Tala kutu ngani kingani okoboya libala to okotisa mbanda. Oyebi namonaki ndeko moko azolobaka ya mwasi naa na posa na bala mais lokola aza na posa bala aza na basi mibali misa misato sikoyo na mibali misato wana ora alobake yoka eh. Batuni ye lokola ozalaka mibali oyo naka na bamakango oyo azalaki motabi na ye nzambe asala na moko na bango moko abala yo o te oh. Alobi bango misato moko te nzambe apesi mobala mala ya malamu nzambe apesi mobala malamu en attendant ozobima na misato oyo ozopesa bango nzoto ya ofele eh. Oyebi ke baa na caractère mabe olandelaka bango ni nini koma nzambe akopesa makambo tuti olobaka yango omoni baperturbation meme na baeglise oyesi makambo compliqué ozokaba nzoto na mobali oyo bazodexelo lere pamba okofanda boye yo moko ozokende otumba na mobali koya baposa ndenge elangi eyaki makasi ekangi yo kende mobali abetako makasi mobali naloba no makambo ya mike mibali ya voie normale oyo bamemaka basi na logique batikala ya moke basi mingi ya kisasa baza so na caractère ya basi ya ntango ya 1970 na ba 60 te oyo yokinga lelo mwasi ata atangi fa kutana mobali moko kaka aventurier mwasi akolinga mobali akosaka kosaka ye soki apesaka baplainte mpo asatirike bolingo oke malamu soki akutana mobali ya logique alingi ayekendaka ntongo ti mpokelaki biloko fo mobali kongo fille aza na kati ya libala azokombaraka baninga oyo babala te bayaka kotalaka talaka ye mobali otolere kolingaka biloko oyo te soki omoni nde mwasi obali mwasi ana bacamarade bacélibataire mingi boya yo boya bango masolo na bango masolo ya libanda epilaka ya ntango oyo abali azo dépendre kaka mobali na ndenge akopesa ye mais masolo ya libanda babimaka bato atali oyo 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 baliaka bilialia fille nyonso abala te soki omoni azalaka toujours loyenge loyenge mpo akutaka libala ebele ebele babimi awa babimi awa bapesi ye mbongo oyo akotaka libala azelaka salaire ya mobali or mobali na mwasi na kati ya libala mpo baketi na rongo bakoma na objectif ezalaka na bapreuve mosusu nzambe moto atiaka alingaka tala mpo bokoma boyeba nanu awa eza nini. Namona fille mosusu akenda libala akoti lokola azongi nsima azongi te nzambe aocheke soki oye bien mobali angani te mobali aza nja na kiki botala nzambe azotala soki olingi na ntina bia papa komona pa makambo ekende naza na sere na nga propre sere abomba mobali 2 ans naloba yango clair soki otali mobali yango okende bakopo moko ya bibamba bajournale me mwasi akende na mwa position abomba ye 2 ans abeta lisolo lelo oyo soki otali mobali yango ndenge afungwama asombela sere ndako na motuka oyo balobaka mabe na mobali bakoma na soni ezo soki tosati vie ya motu nzambe bafille mi balingi patience ya libala te nazokosa yo te bazosenga mabala me bazokaba nzoto bikabakaba bayoka le 8 mars liputa mengo ya siya soki tokabela mo nzoto na mbeto o oh, liputa na mbeto mama natala nalobaka chaque fois fo moko nazwa ata bachene solani nga bien chele eh. ayebiki eza mosala na nga vana akende na preparaka bamateriel. Awa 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 danger eza te. Ba oyo toyebaka te ya bandako oyo akobima na ndako lokola ake classe akoki komitika nzoto pa professeur. Professeur lokola alaki ye jete naloba na makambo soko ndimi ngai tala oyebi nalobaka makambo so ebetisa nga mabaku me boyina nga pamba te so nalobi boye te solution eza te. Yo omona jeune fille na quartier azalaki mobulu te banda akoma na université nzoka komobima na baoyo baleki ata age na ye kokaba nzoto na baprofesseur nazoloba eloko polele so nakosi metani metani ngai te mpo na nini vie ya facilité atangaka te akoma nde mokulu so nakosa bapoint mosusu okomona bana mibali mwana mobali yo oza no na vie ya mpasi lokola nga mon frère lobaka pauvreté ekosilaka na afriki te soki likambo botyango na motu te soki olingi pauvreté esila na afrique to na famille na bino yoka conseil moke nazopesa conseil eza boye soki oza na engagement ya eloko te osalaka kokɔta na makambo kokɔta na bavie ya loyenge te ya bamasanga mingi na ya kindumba oyo abengaka mwasi faut dépenser na mwasi soki ozo dépenser na mwasi se faut kopesa ye mbongo mbongo kozwela biso kosalaka te bando na bandeko balukaka lukaka yaya ye maladi talatala bakokabela fin dollar atake petit frère ndeko moko azokema nzoko ozozwa mpo nosa babetisi libanda koma oyo azoluka mbongo azalaka na mwasi moko tanto babalani na moto azoka prépare bongo abalemba mbala moko mais yo ozosengisaka kindumba mekoko kokotaka na ndako wapi wapi epo oza na mwasi moko te mibale misato kate yo osalaka rien oza na basi kate babongelako libanda obimaka shikito na bambongo bapesako na bato okoloko okoka berere eza na afrique nazoloba no makambo ya mikie soki oyoki eloko oyo ekotikala koboma tala je te dis nga nayebi soki olingi opesa bi forme buzoba eyaka ya na ba age moko ba 20 ans 21 ans oyo epesaka motu na puberté nasala bamokulu namela bamasanga nakoma na age moko ba 30 nakotala risque na okende danger eza bandeko na ngai naso natie bango mitema bakosunga nga nde motema kosenga te nakata babesoin oyo ezomema nga mbangu sa mbongo na po na poche nini nakosala mpo nakoma na raison kopesa vi na nga raison nazongi na bi te bar namelaka banda omelisa nga mpe tomela me mbongo ezalaki ya bi bakope ebele bakope kufa naotala sikoyo demi final ya vi nakoma kota na karo oyo kote nakokende nga moko moto akozwa nga charge te soki miku elembi avant lere kokana piaka nakosamba liboso ya bato mpo nakozala bise bisengasenga mayelo nde bato bazanga yango moi nasongisa nzoto frein mwa makasi etikali na nga ndambo nakotisa yango na concentration mosala zobe eza te mosala oyo epesaka mbongo eza misala oyo nzambe ayaka nango ava adamu na eva oyo babandaka ava classe ebima tala population nyonso ya monde misala oyo adamu na eva bayaka nango nde epesaka mbo mbongo kotanga ezalaka moke kende na biro okomona moto atanga akangi biro mobimba ye ye moko menaki journal babengaka bato 30 bamema contener mo moko oza associe oyeba makambo c'est ça okomela wana nazwi yebisa yo so ngai nakɔta na compte effectif ntina kendaka wana naokende maseki te nakateli nga ndenge natie kope oyo na motu 6 mois inane yoka eya na bambongo mosusu bakabelo na ndeko to na camarade tika ata camarade soki camarade apesi azalaka na mwa bonne foi ndeko mbongo mosusu okokonte na bandeko bapesi yo 100 dollar 1000 dollar yoka nti nde bapesi yo balingi yo ntango baluki oyo bake kotonga na koseka omona kope nyonso kokende fo mbongo esi esila me mbongo obandi yo moko na baninga babengi na komboke na kompani kotelemi nayebi kopi te me kokopa oyo moko bomi nzoto esimbi soki ozoyeli yango mbongo ata 100 200 banda nango kope ata opriyaka te nzambe akolinga te beba mpo moto ekebimaki yango ozwa biloko wana epesaka bato sagesse na vie kongola alingi kaka spectacle azomema vi na ndenge azotala baninga oyo oyebi teke botalanaka na miso makote moto moto akenda kolala mikumba etikalaka ya ya ye naoyo bana makambo ya mike yango moni ngai nakotisaka nzoto zage natali ngai danger eza yango nakendaka ti bangola nakenda ngola na mbongo nini ya bibamba kaka nakomi tino bamwanda esimbi te nazokota kitubu oyebi kitubu zela fraude zela fraude kolukaka ekosimbela nga wana ndeko nayebi so nayebi bato combien bake nzela mai esali banange combien bake kosala naloba na makambo oyo nzela mbongo oyo bacongolais bacongolais baa baaventurier la plupart naloba bayebi décision koluka mbongo te décision mbongo soki emati yo elangwisaka koleka kwita masanga osantiri ke nga nakomi ya soki esimbi te mafu bango moni mingi bakati ya babraza bakenda bangola landela ye 4 5 ans 8 ans akoma na poto akosi moto atanga te zoba ndenge ntango akendaki angola ayebi ke awa distraction eza soki azoluka mbongo baninga kala bakozongisa moninga na bar soki azoluka mbongo bafamille bakoyaka kosenga se kosenga na kati ya nanga braza nakende angola nakende gabon nakende kotala ojite naza wa wapi akenda bapoint noir kope azobeta soki omoni yo kondima te challenger tout fait andimi asala misala kowolola asala ata kikusu ya wapi mbongo ko ekonzi lelo 5 5 ans, 6 ans, 7 ans, bobosana ye. Bokokamwa mokolo kobenga nali ana poto. Etala ye kiya ye ezongi, babosani katanga te. Mpo soko bandoso mwa fille, babosana makambo ya classe, omaka lokumu ya famille ye ye. Congolais mpo aza calcul ya boye rien. Yango moni nga concentration bar poto. Esaka tous les jeunes, Nzambe ayebi biso mpe alingaka biso. Ozo prier mabe yango mapamboli ekimi. Sambela Nzambe mpo okumisa ye kaka merci nakomi lelo. Merci ndenge obomba nga na ba difficulté. Okumisaka Nzambe te na kotonda. Kumisaka Nzambe lere nzala eza okomi na ntongo loba Seigneur tu permettre ce que dit olingi. Problème na yo ya moi eza sikoyo ya Nzambe te tali nde yo. Kope nini okobeta okokende koluka obomba bongo ma omata. Congolais nyonso akabelaka molimo. Atamboli ye moko mabe asisi mboka kwesi ah Seigneur bazomeka nga to famille na biso bandoki baleki mi mingi ero okende kotya masoko na kiti ya bar envoûtement ezalaki na nani na poche musique nde ebendaki yo mpo na longi omonaki bandumba bafai na bar okokaka flexion ya mbongo te alobele toza ebele nga nakeluka babar nga moko na basitala nga sera pillage toteka eloko moko tozongama ba 100 dola 100 dola 7h30 tokende beta kokoko bafungola bar biso moko tobanda bar yele so de kiti na bamesa tobanda bavie na nga boye papa 4 5 3 bayebe bar etonda na tongo ondire bar akisi nzoka nde bato kolangwa tama mboka pave na poche zoma te ekomi kimbongo ezowu eumela kozanga koyeba kokola bomwana me banda na timbela mpasi ya mbongo ezalaka nde boye kasi nazwa sukopo wana ntango mayele mbongo eyaki na motu mbongo eki ekimi mpo nakutana na mbongo na telenge lokola nganga abungisi kisi naumeli na kala makambo nga namona nganga asali nini yaya nga namoni filme namoni filme natamboli bamakolo soki nabeteli okopiki eglise likolo ya mbongo yango moni mbongo nasakanaka nango te natali age na ngai ti ekolaki bato nyonso bamonaki nga lisuma bawangani moke nazwaka kala ntango nazalaka na bakofre yango moni nga nasalela mbongo sujet te nga ata namoni 10 000 francs eza na poche ekosila malin malin meseke esengo na ngai eza so likambo ya sentiment te nazopesa conseil naye kotimbela vie ke soki nalingi nga te moto akolingela nga nga koleka nga aza te kobota famille na ye bacamarade soki oza courage mokolo kokwea bakoki bakoki famille na biso nakomaya kutu yokanga bien bana ya ser bakomisanga kobenga nga ntina kombo babotolanga eponge mama na bango asombelaka talaka bana bake yo ndenge tomoni mpenza vida ekomi ele eleki okoka nde aire wana yaya soki mbongo eboyi yo nabeti bamakolo kobanda bambinza ti mateke aller retour okobetela nani obetela nani epuis na poche otambola na combien 3000 3000 yango mpe kopo osali te moto akabelaka lokola masa mo mafuta ata tike nzoka nde apesi yo budget kobomba yo 2 jours na mbindi nazolobela yo makambo nga nakutana nango siko 3000 yango namatela yango bisi nga ata otelemi nakokende ti na porte ya ndako na bino leka premier moteur makolo ye yeyo nazoyebisa yo eputa noke maleme malembe wana tala kaka na manda okota su malewa ya moi te ah, nalobela yo ndeko na bana makambo oyo nzambe nanga temo ngai nakozwa 3000 fa na 9 heures mais nakokota malewa na 15 heures 30 16 heures na sacrifie jour ntongo mombe ekomi lokola ndambo ya jeune nakomisaka lokola jeune mpo soki namekolia na 12 heures nakoma lokola ministre na 17 heures nakotelenga lokola appareil bokofungwama nakosi okozela ti ba 15 heures 30 16 heures ale malewa ntango ozokota malewa ozokota ya kokabola ya 1500 epuis kopona malewa nakolinga malewa lokumu te nakolinga oyo ya mabe me batya ebe ebele oyo nalobela yo bango soki nabeti boye ntango nakofanda maîtrise ero nafandi boye ozanga kalbi kaka ah sikoyo lobi nakokende wa wapi 1500 mototika lokola neti pina reserve oyeba mbongo epesaka kwa ma courage eh. so oza na mwa 1000 francs na poche omona mwa makasi eza ndeko naolobela yo nga oyo naolobela calcul ntango namoni biloko be 1 mois 2 mois 3 mois nabi te nzambe aza donc omoni nasakanaka na cope ya mbongo te nayebi valeur ya mbongo soki ondi oza na valeur na vie partout okende za na 100 francs bino boloba soki ozangi mbongo ozala na bato ngai nazebisa bino lokuta moto alobi eloko wana aza motema mabe zanga bato zala na mbongo wakoyoka nga merci ndeko nazangaki mbongo nazalaki na bato nacolama nakenda mpa bato moto ayamba nga te nabima lokola moyibi ondire moto elongi tala naloba na makambo ya solo mon frère wakoyoka ngai nazoloba awa tanke oza na makila na mai kabela yo courage nzambe alingi yo Zoba aza te, biso tout bato ya biyuma. Masumu moko te aye kopila ya baninga mpo na piaka. Kota nde na concentration, nzela kobonga faut osala apprentissage. Okokende lelo cope eboyi, lobi eboyi, lobi kuna pai bando papa esimbi. Je te dis. Nzela nyonso bato bazwa batyolama. Facilité na vie eza te. Meme na lola ofele eza te. Akabela biso mokili, bapesa biso condition. Otosi Nzambe te life, lifelo. Eza condition. Oyo naloba eloko polele. Bato balingi vie ya maseki, yango nabaka polele tala. Pes, nayebi te naloba nini. Première église motema na nga. Courage moko te mama akoki koyebisa nga bomba mbongo. Namona bato bakuta bomengo na famille. Tant que amonela pasi te bapesa ye babomisa ye no noki. Mpo nayebisa yo. Vie eza oyo ozomona oyo ekoteya yo. Nzela pasi nde esungaka bato. Soki na pasi oteyami te ebebi. Banzela mosusu mpe Nzambe atya alinga yo te obonga na maboko ya bato. Selo esengo na ye. Atya yo na famille ya bato babonga va yo mais soki bamoni yo bakabilaka yo te. Faut meme moto ya libanda akosa bapesa ye ke yo moto ya famille atolobi verite faut bapi bapimela yo. Se kobengami te na bango zwa oyo ya yo nde bakosepela nango me ya bango bakopesaka yo te. Ya na bato na Nzambe atya ozala mwasi mobali. Yo omoni ba filles mosusu omona Nzambe alekisa ye na kindumba bofinge kindumba check. Kindumba na eza ya ye te. Nzambe moko aponela ye. Alekisa ye na nzela kaka bongo apesa solution na su na suka. Mwana mobali mosusu bokokama aza na famille ya bato babongama akendaka banzela ya mai akenda kolanda bamamutuka bakope ndenge ya makala soki oyebi te okotyola ye nzoka nde moto akosimba famille lobi ye ba challenger eya na bato misusu nzambe nde apondela bango nzela okoya na aide te otanga otanga te nzela no kaka kwata keba na komando abotolaka mboka ye moko azalaka na esprit mabe koleka di komando bakendaka groupe toya bakomando faute na nga te faute ya challenge donc omoni technique de guerre okoremarke kaka alinga ko akobelisaka yo te akosambwisa na kolia okolalaka libanda mokobelaka jamais bando olia mabe mais santé non normal siko bao batyolaka yo bando okende matanga mingi ya ba ya bango mais vieux nde il faut makufi na nini eh ozotala donc nde vieux yango ntango bolekani na kopa amonaka bino afi afinga mais na suka moto oke matanga na na ye abimi prêtre bandako asomba malaleli te nga bolole waya waya natiaka pays kaka mais ti lelo ti titulaire challenger tout fait oyeba quand il a versé place nayebaki nzambe alinga nga nga toseki nga soki atali kaka makolo nabetaki banda rigini ti njili nabela te afanda yo challenger aza nazebisa yo omoni vi oyo nalobaka koyoka ngai yo pays kongo ebebi te yo nde moto obebiseli yo yo vi eza checking kongo ebebi te kongo ebebi te soki omoni kongo mabe yo nde obimi mabe na miti toloba bakopera babimaka ntongo bakendaka zando tala bango ni marchandise bamataka bisi na ntongo azowela mbango ndela ake biro oyo ake kokita mpo afungola bakifunda bamama atila bango na mesa mpo bate bateka na mpoka mpe moto akokanga yango azo azongisi moto akokende ntina porte ya magasin atelemi ere magasin ezofungama ye aza wana soki okoti bamoni eseke ye nde aye na yo tisuka pointage Congo mosusu azangaka porter nazolobela mosusu kaka chando 10 dollar oyo bozomona pamba ya kende nango gambela mona ba matière apeya ntango abandi kokende basite kotambola tambola azoteka bénéfice ebimi ekomi 25 yo ofai na ndako ozozela paye bongo otalaka tv babongisela yo remaniement olula makambo ya miziki ya baningi oyo baosala actualité okanga maboko omona makambo ya théâtre ozoseka me bango bazosala vie na bango okokoma mpaka na makambo ya baningi okosutuka mpe ekomeli ore retard or biso te biso tu na tale nato soki ozo comprendre ndeko na aloba no frère tala yango moninga nzambe aza lokumu na tie elongi na porte ya kisanti ya kijournalier nga na telemaki 35 personnes bakozwaka 20 bakobenga nani batika nani yo moko tali bato ba liboso na ota bapake nga bia saki surtout saki esengaka bato apa omonaka misu makasi kaka chef azobimaka bale bobongama nabenga eh, tala masa na ngai bichanjana eh, chef abimi abosonga na boye peti yo ngai bobe na peti yo zonga boye yo yoza na konzo yo bolonga be chef bino ntango atala ba yo monaka eh, yo kota challenge nayebisi yo attaque sa reki tosomba baboboto ya 2 minutes likolo ya affection oh. ngai nakenda pa pe masa nanga biso vie na ngai asaka na compagnie moko boye eh, na boko tanga mpo bokoyeba vie na vie na ngai nakenda lukela mboka moko boye nafuta ata minerval ngabi tokota ekopesi toki na tika o eh, tokomi kuna me ngai nalamba affection olamba nini affection ekomaki yanga sikoyo moto amemaki yo. Ye tokende ye ndeko na ye ti ngai nakotinga mpane mais modèle nazosimbela bana wana pe tiyaka na ah openda pe kura akomotya bana ambiance atali tatu oyo na tatu omasa na nga babite chef ngai kaka courageux aponaka kopi te. Or masa asepesangaki ve na biso asaka na compagnie moko boye, compagnie mpe bazwaka nataka leka lobi naleka mpe lobi boye titulaire ya poste nabetaka mwa un mois kuna. Nazoloba na yo ochargement babord mpe eutaka. Tala, nayebi technique de guerre ya vie. Vie soki oza na rien, longola lofu lofundu boya makambo ya minene epesaka biso bilingi lokola foto. Koma na bonga te, nabetaka bakopi te, bamasa bamema ngai na babar na badei bute bambongo nasengaka baninga. So tokende bakwa ekala topelaka mpo bamona ngai lokola prêtre. Avo bima prêtre, tiaka elongi na mosala. Soki ozwi mbongo, kende osepela na kompani, ovandi mapasi moko, ozomela mwa moko, bazanti ke motoki na nde esalaki ame amela ni cop ni eloko oyo bamasa babengi ngai tomela. Ngai te, tokomi na ekala ngai soki nasala lokola ngai nasombi. Ntango ozotiaka elongi na makambo ya lokumu na bakopa se nyonso ya quartier, okokende osala te po basi bamona kozalaka prêtre. Or lofundu na ngai, baninga nde basombelanga masa mazanga na boye.